allons lire ensemble une parole de Dieu et Nakosepela totanga liloba na Nzambe mpe tosenga Nkolo apambola biso. Tokotanga mokanda na Ezaïe chapitre 66 wana biso totelema wana tozali kotanga liloba. Ezaïe 66, tokobanda na verset 1 to ya yambo. Yawe alobi boye: Likolo ezali kiti na ngai ya bokonzi, mpe mabele ezali esika na ngai ya kotia makolo. Ndako ya ndenge nini bokoki kotongela ngai? Esika nini bolingi ngai naya kofanda? Biloko nyonso oyo bozali komona, ezali ngai moto nasali yango. Nyonso wana ezali ya ngai. Ngai Yawe moto nalobi boye. Kasi bato bazosepelisaka ngai ezali nde moto akelela, moto ya mawa, moto oyo ayokaka maloba na ngai na kobanga nyonso. À la pensée de ma parole. Jusqu'ici la parole de Dieu, levons-nous ensemble pour adorer. Awa liloba na Nzambe, totelema mpona tokoka kokumisa yo, Nkolo. Tozongisi lisusu matondi kouta motema na biso mobimba mpona mokolo oyo na ngolu mpe mpona pokwa oyo na ntango oyo opesi biso. Toyebi ete, Nkolo, yo osali lola, nyonso ezali komonana mpe ezali komonana te. Yango ebotami na liloba na yo na nguya nyonso, mpe biso ozali kokumisa nkombo no monene. Yo ozali na bokonzi na likolo mpe na se, likolo na bato mpe likolo ya mabota nyonso. Yo ozali likolo na nyonso. Biso ozali libota na yo, mpe biso ozali kolondela, komatisa nkombo na yo, mpe tozali kosenga nguya na yo, mapamboli na yo, lisungi na yo. Tozosenga yo ete yo kwa kosolola na biso na liloba na yo na bule. O Nkolo, longola na kati na mitema na biso, na zingazinga na biso, oyo nyonso ezali kosepela na yo te. Yo otangi, ozali komona makambo likomi oyo totangi. Yo ozali kotala baoyo mitema na bango ebukani mpe bazali bato na komikitisa. Yo oyebi mitema na biso, oyebi makanisi na biso, mpe eloko moko ebombami na miso na yo te. Posa na biso, pambola biso lisusu na pokwa oyo, mpe pambola libota no mobimba bisika nyonso bazali basangani. Oyo ezali losambo na biso nyonso, tobondeli na nkombo na Yesu, amen. Lokumu mpe masanzo elizonga na Nkolo mpona lokumu oyo apesi biso, mpona ete tokoka kozala lisusu na esika oyo mpona konetola nkombo na ye mpe kozongisa matondi oyo ekoki na monene na ye. Biso nyonso totutani na mokanda oyo biso totangi, mpe tozali kokanisa biso ndeko na biso oyo awuti kokufa, Boski. Libota ne mpe ezali awa, mpe biso tozali kosangana na libota na mawa oyo, mpe kote mosusu tozali na esengo mpona biso tondimi ete ye aza pembeni na Nkolo. Eza makambo ya koflatter te, makambo ya pampamba te, kasi yango ezali oyo ewuti na Nzambe, mpona ete baoyo nyonso batie elikya na bango epai na Nkolo bakoyokisama soni te. Biso toyebani banda kuta kala. Quand je pense aux frères qui ont servi Ntango nazali kokanisa bandeko oyo nyonso basaleli après la Seconde Guerre mondiale, liloba na Nzambe nsima ya bitumba oyo monene ya mibale, Mittelstädt, et à tous ceux qui ont été ou ont été, il y en a un parmi eux qui a trouvé son chemin dans la rue, qui a pris sa guitare et qui a Ezalaki na moko na bango oyo azwaki nzenze na ye mpe azalaki na nzela koyembela nkombo monene, kokumisaka Nkolo. Il n'était peut-être pas souvent devant ici, mais il savait Azalaki koteya te liboso, mais ye ayebaki na nzela na nani yango ye azalaki kondima, ce que Dieu avait mpe ye azalaki kotatola makambo oyo Nzambe asalaki na kati na bomoi na ye. Et je crois que la bénédiction Nazali kondima ete lipamboli yango ezali kati na biso. Biso nyonso tokokende. Sont venus et sont Basakoli nyonso to bayaki mpe bakei, baleki. Les plus grands d'entre eux ont Mpe oyo ya minene katikati na bango, bango bazongisamaki kuna na nkembo. Où nous serons réunis pour toujours. Mokolo ezali biso tokokutana na bango kuna na lola mpe tokozala kovanda libela na libela. Mpe yango ekozala mokolo eleki kitoko. Ndeko moko azalaki koyemba, alobi ete ezali mokolo oyo kitoko oyo nanu Nzambe apesa biso te. Ezali mokolo oyo Yesu ayaki na bomoi na ngai awa na se. Mpe oyo ya mibale koleka mpe ezali oyo ntango tokomona ye ndenge ye azali, Nkolo na biso oyo ye alingaki biso mpe ye abengi biso tokoka kobima. Et cela de face à face. Wana tokomona ye mbunzu na mbunzu. Mabele ezali solo, lola mpe ezali solo, mpe bomoi na biso ya seko oyo mpe ezali ya solo, mpe bomoi kuna na lola ezali ya solo. Nzambe azali Nzambe. Mpe totangi yango, balobi ete lola ezali esika na ya bokonzi, mpe mabele oyo eza esika na atiaka matambe na ye. Nzambe ye azali kotondisa mokili mobimba. Mikolo oyo ngai natikaki makanisi mingi etutaki ngai, mpe nazali koloba ete, Nkolo, yango ewumeli mingi. Bato bayoki koloba na ntina na yo te. Bato nyonso bakoki koloba na Nzambe, kasi bakoki meme kodiskite, bakoki kopesa makanisi na bango, kasi moto oyo akoki kotatola ete Nzambe nde alobi, ete Nzambe amimonisi, mpe Nzambe nde apesi ye liloba na ye na ntina ete akoka kososolisa yango na bato. Mpe mposa wana ezali mikolo nyonso kati na ngai. Nabi ete, Nkolo, tika ete ata lisusu mbala moko nakoka kotatola lisusu nkombo na yo. Une offre de grâce à l'humanité. Mpe Nkolo, yo okoka kosala ngolu katikati na mokili oyo. Mpe nakanisaki, nalobi yango susu mingi, wana ngai naza kotambolaka tambolaka ngai moko na kati na chambre na ngai. Jusqu'à ce que ton jugement arrive? Nkolo, yo kosala neti yo kosambisa mokili oyo, to yo kosolola lisusu liboso? Nous savons que Dieu parle de Biso différentes toyebi ete manières. Nzambe azali koloba na lolenge na lenge, na nzela ya liloba na ye, na nzela ya Molimo na ye. Nous parler à travers le départ de notre frère. Mpe asololi na biso mpe na nzela ya ndeko na biso oyo awuti kotika biso. Rappeler que notre heure arrive aussi. Ye mpe azali kozongisa biso kona nsima, kokanisi kolakisa biso ete biso mpe ntango na biso Nous ekokoma. persuader. Mpe alingi kokatisa biso vraiment ngenge, mpe tokoka komona na monene oyo eloko nini ye asalelaki mpo na biso na Golgota, na ntina ete biso tokoka koyeba mwango na Nzambe na biso elongo. Oyo nini ya malamu ye abongisi na biso, yango nde ezali na motuya mingi. Il y a suffisamment de gens Ezali na bato mingi oyo bazali kokomaka na ntina na mwango na Nzambe mpe bazali koteya na ndenge bango bazali kokanisa. Kasi motuna ezali ete, eske biso moko tokomi tozali kati na bokonzi na Nzambe mpe tozali kati na mwango na ye, to tozali kati na lingomba ya baoyo baponami ya liboso, baoyo nkombo na bango ekomami kuna na lola? Na Hebre 12:23. Biso ozala kaka te baoyo bazali koyoka to bato bavandi kaka bakoka kotala, me tozala baoyo bazali na kati na bokonzi na Nzambe. Tika ete Nzambe apesa ngai mpe na biso nyonso tokoka kozwa ngolu oyo. Yango apesa biso yango lokola likabo. Sur nous, mais dans le cœur. Mpe ekoka kowuta na motema na biso. Apesa biso mpe ngolu, lokumu, tokoka kondima lokola likomi elobi. Mpe soki biso tozali kolanda ndenge nini masolo ya mangomba ebandi, toyebi ete eza toujours na bato Nzambe azalaki kointerpele. Aller spirituellement de l'avant. Bango bazalaki pembeni vraiment bakende na ntambola na Nzambe. L'immobilisme, mais le progrès. Bango bazalaki koluka ndenge nini bango bakoka kozwa oyo ezali ya mosuni. Lokumu oyo bato bakoki kopesa bango. Bazalaki kotambola misusu na baavion, misusu na bacheval, misusu balukaki makambo oyo ya minene, balingaki bazala na kati ya makambo oyo ezali kosalama. Kasi bango balandaki ntango na Nzambe te. Et Dieu spirituellement. Combien n'ont pas suivi le temps et Dieu spirituellement? Lokola bango balandaki mwango na Nzambe te, bamisusu basukaki na bareformation wana ntango lingomba ebandaki kobandela, mpe bamisusu bakendaki na ndenge na bango, bamisusu mpe basukaki na nzela. Et la vie spirituelle a été perdue et Dieu Nsima na yango nyonso, bomoi na molimo ebungaki, kasi Nzambe ye azali kobandela toujours makambo. Mpe biso ezali na soni te koloba ete biso ezali kondima na kowuta na motema na biso mobimba ete Nkolo na lingomba na ye, ye azali kolanda nzela nzela na ye ti na suka. Mpe biso ozali na kondima ete bozongi na Yesu Kristo yango ezali vraiment pembeni, mpe lingomba ekozongisama ndenge ezalaki na ebandeli wana, ata kokanisa ndenge moko te. Ndeko na biso, ndeko Bokos, oyo biso tokokanisaka ye mingi na nzela ya mabondeli, ye avandaki katikati na biso, avandaki na katikati na lingomba lokola bino mpe bovandi. Ye azalaki mpe awa, ezali kovanda toujours na liboko na ngai ya mwasi. Me ntango esengamaki mpona tobondela, ye nde moto azalaki kobondela, ye nde azalaki kotindama mpona koka kobondela. Mpe biso nyonso tozalaki kosepela mpe tozalaki kobondela na ye elongo. Sasa ye mpe akoki komona kuna epai akei nini ye andimaki. Mingi bakufi bake liboso na biso, kasi kala mingi te biso nyonso tokomonana kuna na ndako. Tokomona makambo oyo nanu miso emona te mpe litoi nanu eyoka te. Nzambe abongisi yango mpona baoyo ya ye. Kuna ndenge akomi na mokanda na Bakolinto, biso tososoli ete Nzambe alinga biso mingi. Tokoki koloba so ndenge mosusu te. Biso esengi biso kaka tolinga ye na motema na biso mobimba. Mpe elobami ete oyo akolinga ye, ye akobatela liloba na ye. Tika ete Nzambe asala ngolu mpo ete bolingo oyo ekoka komonisama katikati na biso mpe elongo na biso. Na maloba moto nyonso akoki koloba, moto nyonso akoki koloba nde na maloba, kati na oyo etali misala mpe na sembo, moto nyonso akoki kosala yango te. Mpe biso tozali na bosembo mpo na koloba ete biso mpe tokoki kosala yango te na nzela na makasi na biso moko, kasi biso tokoki koloba lisusu na Polo: ngai nakoki na nyonso na oyo azali kopesa ngai makasi, oyo azali kolendisa ngai. Livrés à nous-mêmes, nous sommes les plus misérables. Na biso moko tozali na bato oyo toza na ntina moko te oyo bakoki kozala na bomoi. Mais en nous confiant au Seigneur, Kasi soki tozali komipesa epai na Nkolo, biso tozali balongi kowuta na olongo apesaki biso wuta na Golgota. Oyo ezali lokumu, oyo ezali ngolu, ezali maloba ya pamba te. Kasi nalingi mpe totanga lisusu makomi mibale to misato mpona kolendisa biso koleka. Boyebi ete ngai nakomibongisa kaka, mibongisaka mpona le premier weekend na yango nde tolombaki tokoka kozala na ntango oyo premier weekend nyonso nakozala awa, et puis ngai nakokende na mobembo na. Tokoka kotanga na mokanda ya bantoma. Misala ya Bantoma, Actes des Apôtres, mpe yango elandani na oyo etali Esaïe 66 oyo towuti kotanga. Misala ya Bantoma chapitre 7 na verset 46. Il est question ici de David. Awa ezali na ntina na David. Celui-ci trouva grâce en Dieu. Ye amonanaki azwaki ngolu na miso na Nzambe mpe asengaki Nkolo soki akoki kotongela ye ndako oyo Nzambe na Yakobo. Kasi ezalaki nde Salomo nde atongelaki ye ndako. Kasi oyo Nzambe monene oyo avandaka te na bandako oyo esalami na maboko na butu, lokola profete Ezayi alobi yango na verset 49, alobi ete lola ezali esika na ngai ya bokonzi mpe mabele ezali pai naza kotia makolo. Bino bokotongela ngai ndako ya ndenge nini? Yango Nkolo alobi. To esika nini bokotia ngai na koka kopema mpo na ngai? Na verset 50, maboko na ngai nde ekeli nyonso oyo mokili oyo nyonso bozali komona, lola mpe se. Wana Etienne ye ayebaki makambo oyo, ete bato bazalaki kososola te nini Nkolo alingaki kosala kati na bango. Mwango nini Nzambe azalaki na ntina na bato oyo bayebaki ete Nzambe azalaki nde na mposa avanda kati na mitema na bango mpe akoka kopambola bango, mpe apesa bango bato oyo bazala bato na lokumu. Wana profete Ezayi amonaki reaction na Nkolo mpe alobaki na makanisi oyo ete na verset 51: O bino oyo mitema na bino ezali ekenze, bino bokoyaki kotelemela mikolo nyonso na oyo etali Molimo Santu, bozali kotelemela Molimo Santu lokola batata na bino. Une parole très sérieuse. Oyo ezali liloba moko ezali na motuya mingi. Ngai natangaki yango na mozindo na yango te. Te, ngai naza na mposa natanga yango te. Kasi yango elandani na liloba oyo biso tolobi, totangaki kuna na moto ya likambo na Esaïe 66. Comment peut-il prendre demeure, s'installer dans un bâtiment mort? Nzambe azali Nzambe na bule, aza na bomoi. Ndenge nini akoki koya kovanda na bandako na bino bosali ya bikeko na bino? Ye aza na mposa avanda na esika bato oyo bazali na bomoi, na esika oyo ezali na bomoi. Aza na mposa na yo, aza mpe na mposa na ngai. Ye aza na mposa akoka kovanda katikati ya mitema na biso na nzela ya kondima. David alingaki kotongela Nzambe ekolo, mpe Nzambe alobi yo te, ekozala nde mwana na yo nde akosala yango. Mpe eyano eyaki ete Nzambe avandaka na ye na bandako oyo bato basali te. Na Acte 7:48, Nzambe azali kovanda na nzela ya kondima na motema na yo mpe na motema na ngai. Aleluya! Oyo ezali eloko na solo. Nzambe azali kobika na kondima na motema na yo mpe na motema na ngai. Eza te na bandako na bino bosali, kasi kati na motema na yo mpe na motema na ngai. Yango nde Etienne amonaki ete bato bazalaki na bandako na bango basali, bakanisi ete wana nde Nzambe akofanda kati na bango, mpe bango bazalaki kosala oyo bango balingi na katikati na ndako wana, bazali koteka, bazali kosomba, ti mokolo Nkolo akotaki na ndako wana mpe abukibuki bamesa na bango mpe abetibeti bango, abete bino bosaleli ndako na ngai oyo esika bato ya miyibi. Matthieu 21:13. Nzambe aza na posa akoka kofanda na mitema na biso. Na motema na yo mpe na motema na ngai. Liboso na nyonso, ye alingi dabord asukola biso, alongola nyonso ya mabe. Loloka yango ekomani ete esika nini ngai nakoki kopema. Tokoki kotanga kokanisa bandimbola mibale. Soki tobandi na mokanda na Noe, ezalaki mai monene ekweyaki, mpe Noe atikaki colombe moko, mpe ye amonaki epai nini ye akotia makolo na ye te, mpe azongaki. Mpe Noe ayebaki ete esika na ye eza nini. Noe atikaki mpe corbeau akendaki ebenga ye akei, ye akei mpe azongaki lisusu te. Ntango Nkolo na biso azwaki libatisi na mai oyo na Jourdain, lola efungwamaki mpe colombe to molimo ekitaki lokola ebenga. Mpe mongongo elobaki ete, Oyo azali mwana na ngai ya likinda, na nzela na ye natie bomolingo na ngai nyonso. Nzambe azali koluka bato oyo na nzela na ye alingi kosepela na bango. Na nzela na bango ye akoki kozala na esika na ye ya kopema. Mpe na mokanda na Baebelo elobi boye ete ezali na kimia moko mpo na mabota na Nzambe. Hebre 4:9. Na koninganaka nyonso, na bapasi nyonso oyo ezali koyela biso, na makambo nyonso oyo, na koswana, na pasi nyonso oyo ezali na mokili oyo, biso tozali koleka mokili oyo te kaka na makambo malamu, kasi Nkolo na biso alobi na Jean chapitre 17, bino bozali kati na mokili oyo, kasi bino bozali bato na mokili oyo te, lokola ngai nazali mpe moto na mokili oyo te. Eza na bato oyo na kati na mokili oyo, bango bazali bato na mokili oyo te. Bango babengami mpo ete bazala na Nzambe libela na libela. Mpe bato yango, bango bazwi ngolu, bazwi bomoi na seko, bango bayambi ngolu Nzambe apesi bango lokola likabo. Mpe lelo oyo kimia ezali koyokama, koteyama. Mpe ngai nazali na mpasi mingi mpo ete makambo eleki ngai ebele mpe na ntina ete nakoka koya na bino ntango nyonso. Ngai mposa na ngai ezalaki ete nazalaka kaka awa na bino, mpe mposa nayebi ete eloko moko te mabondeli na bino mingi, mabondeli mingi ya ndeko na biso oyo azalaki na biso awa, yango ekei ti na lola, mpe Nzambe azongisaka eyano. Mpe ebongi na biso tozala bato bakatami na mitema na bango ete Nkolo akozongisa eyano mpe loboko na Nkolo ekokita likolo na biso, mpe mapamboli na Nzambe ezali ekokita likolo na baoyo nyonso bazali pembeni ya kofungola mitema na bango mpe bazwa lipamboli wana. Kasi likabo oyo ya monene mpe eleki nyonso ezali ete soki Nzambe apesi yango, yo nde obongi kondima yango. Kasi soki oboyi likabo oyo, yango ezali na ntina moko te. Oyo alingaki kopesa yo likabo oyo, ye akovanda na likabo na ye. Tondima, totika ete Nkolo apesa biso likabo na ye. Naza susu na liloba moko ngai nazakanisaki liboso na reunion tokangama na Genèse chapitre 14. Natangi yango lelo mpe yango evandaki na molimo na ngai banda pokwa. Genèse 14, à partir Genèse chapitre 14, du verset 18. Na verset 18. Melchizedek oyo azalaki mo Melchizedek oyo azalaki mokonzi na Salem, ye amemi mapa mpe vino, mpe ye azalaki nganga Nzambe oyo na Nzambe na monene. Na verset 19. Genèse 14, c'était verset 18, maintenant verset 19. Genèse 14 na verset 19. Mpe ayaki alobi ete, Abraham, yo pambolama kowuta na Nzambe oyo monene, oyo akeli lola mpe na se. Na verset 20. Soit le Dieu très haut. Opambolama na nzela Nzambe oyo azali monene. Oyo ape akabi bainemi na yo na maboko na yo. Tala ya likanisi oyo eyelaki ngai ati na ngai eyaki monene kati kati na ngai. Melchisedek, ye azali mokonzi oyo na Salem, ye akendaki kokutana na Abraham. Ye amemaki mapa mpe amemaki vino, oyo ezali kotalelaka elambo oyo biso tozali kosala. Wana kotalaka mapa mpe vino, wana ntango Abraham alongaki bayini na ye, ye alongaki na Nzambe elongo, mpe Nkolo ayaki kokutana na ye. Bato balobi mingi mpe bakomi na makambo oyo nyonso. Balobi ete roi de Salem oyo azali nyonso, bakomi ndenge bango bazalaki kokanisa, kasi babosanaki oyo azalaki ya solo. Kasi roi de Salem oyo azalaki Nkolo ye moko. Yango nde nakotangela bino na kati na makomi. Na Hebreu chapitre 7 na verset 1, oyo Melchizedek oyo mokonzi na Salem, ye azali nganga Nzambe na Nzambe oyo ya monene, ye akendaki kokutana na Abraham nsima na ye wana kokweyisa bakonzi oyo nyonso batelemelaki ye, mpe ye apambolaki ye. Nani akoki kopambola soki ezali Nzambe ye moko te? Nzambe nde apambolaka. Na verset 2, mpe Abraham apesaki ye moko na zomi ya biloko na ye nyonso. Si l'on traduit son nom, wana soki tozali kolimbola nkombo na ye, ye azali mokonzi oyo na boyengebene. Il y a un homme, y a-t-il un homme, pardon, y a-t-il un homme qui soit appelé roi de justice ici sur terre? Nayebi te soki moto moko azali na mabe na se ya mokili oyo babengi ye roi, mokonzi ya boyengebene. Ezalaki na Salomo, ba David oyo bazalaki bakonzi monene, kasi eza kaka na moko oyo azali mokonzi na boyengebene. Si l'on traduit son nom, Awa soki tolimboli nkombo na ye, ye azali Nzambe oyo na boyengemi, mpe ye azali lisusu mokonzi ya Saleme, ce qui signifie roi de paix. oyo elakisi mokonzi na kimia, Salem, Jérusalem. Yerusalem. De tous les rois, le roi des rois, vint à la rencontre Mokonzi na bakonzi, ye aye kokutana na Abraham ye mei, mpe apamboli, alobi ete: Sois-tu Opambolama Abraham na Nzambe oyo na likolo, oyo akeli lola mpe se mpe akeli mabele. Cependant, dans sa fonction de sacrificateur. Ye ayaki lokola nganga Nzambe. Mpe ntango biso ozali kotanga na Nouveau Testament, tokomona ye lokola nganga Nzambe monene. Tozali komona ye na bondimbola ya ye ebele. Pour qu'aucune question ne reste sans réponse. Tika ete ngai nakɔta na mozindo mpona tokoka koyeba mayano nyonso. Na verset oyo babi ye aza na tata te, ye aza na mama te, ye azali na ebandeli te mpe azali na suka te. Existe-t-il un roi Eske ezali na mokonzi moko na se oyo azali na tata te, oyo azali na mama te, oyo azali na ebandeli te? Puisse retracer la généalogie quelque part. Oyo bokoki kolandela kokitana na ye ndenge ezali. Soki otali roi David, okoki koyeba ndenge nini ye abanda. En voici un. Kasi awa moko Il n'a ni père, awa, ye azali na tata te, ye aza na mama te, ye azali na ebandeli te, aza na bandeko te, ye azali na ebandeli mpe na suka te. Bomoi ne ezali na suka te. Alleluya, nkembo na Nzambe. Nous n'avons pas besoin de deviner. Biso na posa ya kokanisaka kanisa te. Epongi na biso totika liloba ya Nzambe kwa kosolola na biso. Wana na boyokani na kala, Nzambe nano ayaki te na nzela na nzoto. Wana nanu ye amonisamaki te lokola mwana na Nzambe. Azalaki tata te, azalaki na ebandeli te mpe azalaki na suka te. Mpe nsima na yango liloba ekomaki mosuni mpe evandaki katikati na biso, mpe biso tomonaki nkembo na ye. Oyo ezali nde sango malamu. Oyo nde ezali sango ya kitoko emonisami ya Nzambe moko katikati na ekolo. Soki tozali kotanga eloba oyo kowutaka na kondimama ya kala, wana tokokanisa ete ezalaki na mokonzi moko na Jerusalem oyo nsima mpe ayaki epai na Abraham mpe amemaki mapa mpe bavin. Ebongi na biso tokoka kozwa kondima na kala mpe ya nsima ya sika oyo amonisamaki mbala moko na nzela oyo ya emoniseli. Yango ezali obe ndenge moko. Eyano ezali ete na kowuta na Ancien Testament, eyano nango ezali na Nouveau Testament. Mpe oyo biso ozali nango na Nouveau Testament ezali mpe kuna na kondimama na kala. Maloba oyo ezali kokangama malamu, yango nde Nzambe azali kopesa biso na nzela na ngolu na ye. Totanga so na verset 2. Soki tozali kolimbola nkombo na ye, ezali biso te totia makanisi na biso, kasi liloba nde eloba. Mpe biso tozali vraiment na kozongisa matondi. Ye azali mokonzi na moyengebeni, mpe azali su mokonzi na Salem. Wana elakisi ete mokonzi na kimia, kaka oyo azali ye moko mokonzi na kimia, lokola ye moko mpe azali mokonzi lokola na mokanda ya Matie bebe ete mokonzi avandi na loboko ne na mobali. Mpe batunaki yo ozali mokonzi? Alobi ete wi, ngai nazali mokonzi, ngai nabotami na ntina na yango nde ngai nayei na mokonzi na mokili oyo mpo na ngai natatola na ntina oyo ezali solo. Mpe moto nyonso azali oyo na Nzambe, ye azali kozwa litatoli kowuta na Nzambe. Biso tozali kaka bafanatike te. Qui ont les deux pieds dans la vie, Biso tozali makolo mibale na se, mais qui, avec leur cœur, kati nde na mitema na biso remercient Dieu pour ce qu'il a fait. Tozali kozongisa matoni na Nzambe mpo na manso azali na ntina na biso, mpo na biso mpe mpo na bato oyo nyonso mpe baoyo mingi babikisami. Mpe biso tondimi ete Nkolo akosala so makambo minene. La réponse se poursuivre. Oyo ezali esengo mingi ya kozwa eyano. Ye azali na tata te, aza na mama te, ye azali na ebandeli mpe te, azali mpe na suka te. Quelle merveille. Oyo Notre Seigneur, lokumu nini! Nkolo na biso aza na ebandeli te, kasi ye amimonisamaki na ebandeli, mpe ye alobaki kotalelaka kondimana na kala nyonso, ye nde azalaki kosolola. Mpe nsima na yango ye akomi mosuni, akomaki moto, na ntina ete biso oyo tozali bato amema biso na bonzambe na ye. Wana nde ezali ebombami ya makambo nyonso. Nzambe azali na mposa ete azwa bato oyo na mokili oyo bakoma bana na Nzambe. Kozalaka bana na bato, akomisi biso bana na Nzambe. Ebongaki na ntina na yango ye moko akoma moto na nzela na mwana na ye Yesu Kristo. Tokoka kozonga na likanisi oyo ete Nzambe oyo mokeli aye kokutana na biso. Ayaki na loboko pamba te, ayaka maboko pamba te, ye alingi kosimba, akoka kolia elongo na biso, tolia elambo na ye. Soki tozwi okotanga yango na mokanda na Apocalypse, na Apocalypse yango na ezali na chapitre 3, mpe ekomami ete ngai nakokota na ye mpe nakolia na ye elongo. Vous l'avez trouvé? Verset 20. Apocalypse chapitre 3 na verset 20. Verset 20. Apocalypse 3 na verset 20. Je me tiens à la porte. Tala ngai natelemi liboso na ekuke na yo mpe nazali kobeta. Soki moto moko ayoki mongongo na ngai mpe afungoli ekuke na ye, ngai nakokota katikati na ye na ndako na ye, ngai nakolia na ye elongo, ye mpe na ngai. Abraham ye ayokaki kobiangama na Nkolo. Ye atikaki nyonso mpe na botosi nyonso tu oyo akondima, ye atambolaki na nzela oyo ye abongaki ye alanda. Nkolo ayaki kokutana na ye, ayaki maboko pamba te. Ezali na ye nzela na ye nde Nzambe apesaki elonga. Mpe na nzela na ye alie na ye elongo mpe na kondima na sika. Elobami na biso na bosembo nyonso ete: Abete, botala ete ngai natelemi liboso na ekuke mpe nazali kobeta. Oyo ezali ekuke ya mitema na biso, yango efungolamaka na libanda te. Na libanda ebe eloko ya kofungola yango eza te, me efungamaka kouta na kati. Fo ezala yo moko nde fo fungola motema na yo na nzela ya Molimo Mosantu. Nzambe afungolaka na makasi te te. Molimo na Nzambe ezali kolendisa biso mpe ezali kobeta na ekuke na yo. Ebongi na yo nde ofungola motema na yo. Ebongi na yo nde oloba: O oh, Nkolo, ngai na ndimi. Mpe biso tokoki koloba ete: Nkolo, pokwa ezali koya, kota na ndako na biso. Luc 24 verset 29. Eloko nini elekaki ntango Nkolo atelemaki? Bandeko bande badisiple no bayaki na nzela ya Emaus, bango babukaki lipa mpe ye aliaki na bango elongo. Mpe likoma elobi ete bango bayaki koyeba ye. Biso tozali koyeba Nzambe te na ndenge ya koninganingaka na makanisi na biso, kasi tokoyeba ye ntango ye azali kobuka lipa mpe azali kopesa biso, azali kolesa biso, mpe wana ye azali na boyokani na biso, ye aye kokutana na biso. Ayaka maboko pamba te, ayaka na maloba ya pamba pamba te, na bilaka ya pamba te, kasi na bilaka oyo ewuti na Nzambe, na maloba oyo etondi na sango malamu oyo ezali na suka te. Ye apesi biso yango, mpe biso lokola bandimi tozali kondima yango, mpe nzela ezali deja ya kofungwama na ntina na biso. Nkolo alobi ete: Bokende na libanda, bokende, boyebisa bato ete nyonso ezali pembeni, boya, boya kolia. Oyo ezali lilakisi nini kitoko! Oyo ezali boyokani kitoko ya liloba na Nzambe. Wana Nkolo azali koya, akutani na Abraham. Awa Nkolo azali kobeta na mitema na biso. Na Apocalypse 3:20 abete: Natelemi na ekuke na yo. Oyo akoyoka mongongo na ngai mpe afungoli ekuke. Ntango azali kobeta mpe azali koloba, nyonso mibale. Yango nde ekomami na esika oyo. Nakoki kotanga yango susu na Apocalypse 3:20. Tala ngai natelemi na ekuke mpe nazali kobeta. Soki moto ayoki mongongo na ngai mpe afungoli ekuke ya motema na ye. Nkolo alobi nini na mokanda ya Jean 10? Bampate na ngai bazali koyoka mongongo na ngai. Bazali koyoka ngai kaka te kobeta te. Aleluya, nkembo na Nzambe. Bango bazali koyoka ndenge ngai nazali kobeta mpe bafungoli miso na bango, bafungoli ekuke na bango. Esi wana nde ezali kobika oyo yo mpe obikaki, se ngai mpe nabikaki yango, biso na yo tobikaki yango. Ebongi na biso nyonso tokoka kobika likambo oyo ete Nkolo ayaki na kokutana na biso maboko pamba te, me ya na maboko na ye bilei ezalaki ebele. Biso tozali komona te ete Nkolo abuki mapa liboso na biso. Lokumu ezonga na nkembo na biso, mpo ete yali lolenge moko. Nzambe na Abrahama, ye azali Nzambe na biso, ye azali koloba, mpe azali kobeta, mpe azali kosala. Oyo ezali liloba nini na bule? Mpe kuna badisiple ya Maus bazali koloba ete, Yaka kati na biso, kota, mpo nete pokwa elingi kokweya. Mpe ye akotaki, mpe ye aliaki na bango elongo oyo bilei ya pokwa. Yango ekangami lisusu na Matthieu 22: Bokende mpe bobenga bato oyo nyonso bokomona, boyebisa bango ete bilei ezali pembeni, feti esi ebongisami. Nkolo azali kosenga ete boya. Kuna na etimboli bana bazali koyemba ete boyoka Nkolo na bino. Ye azali kobenga yo, yo yaka, yo yaka mpe omona. Yaka, okolia, okolia na esengo na ye, na feti na ye monene. Bokoka kotala, ngai natelemi na ekuke mpe nazali kobeta. Soki moto ayoki mongongo na ngai mpe azali kofungola, ezali nde biso tokoka kofungola, ezali ye te. Biso nde ebongi na biso tokoka kofungola mitema na biso. Babete, tala, ngai natelemi na ekuke mpe nazali kobeta. Soki moto moko ayoki mongongo na ngai mpe afungoli ekuke oyo, nazali koyebisa bino na pokwa oyo, mongongo nini biso ozali koyoka na pokwa oyo? Tozali koyoka mongongo ya Frère Ruth, Frère Frank, to ya Bokoski, to banani te? Biso tozali koyoka mongongo nini? Ese tozali koyoka Nkolo nde kobeta na mitema na biso, ye nde azali kosolola na biso na liloba na ye? Wana tokoki koloba ete biso tozali bato na esengo, wana tozali bato na esengo. Mpe baoyo nyonso bazali koyoka liloba na Nzambe bakomona ete ezali moteyi te, bakomona moto te, kasi bakomona Nzambe ye moko nde azali kosolola na biso. Levitike 10 elobi ete mitema na biso ezalaki koningana-ningana te ntango ye azalaki koloba na biso na nzela. Lik. Wana azali koyebisa bino te mitema na biso ezali kopela moto ntango Nzambe azali kosolola na biso. Ebongi na biso tofungola mitema na biso. Moto ebongi na ye asosola ete Nzambe azali kotalelaka biloko oyo bato batongi te. Na ntina yango biso tozwaki likanisi ete tokoka kotonga na ndenge ya kala. Biso ayi na mposa kaka tozala na esika oyo tokoki kosangana, kasi Nzambe avandaka na ye na biloko bino bosalisali te na maboko na bino te. Te yo tie bawolo na yo, Nzambe azali kovanda kati na motema na yo mpe na motema na ngai. Te etokoka kozala te bato bamonanaka oyo ya libanda te. Nzambe aza na mposa ya oyo ya kati, ete mitema na biso ezala sembo liboso na Nzambe. Toyoki ye kobeta na ekuke na biso, toyoki ete ye azali koya epai na biso na maboko pamba te, na babilaka ya pamba te te. Ye azali koya kokokisa, ye azali kokokisa oyo ye alaki. Lokola ete mokili ekoki kokweya te, liloba nde ekoki kokosa biso te. Biso tozali kotalela mpe tozali kondima liloba na ye. Ata na 20e siècle, lokumu masanzoli ezonga na malokumu na nkombo na ye. Nzambe na biso azali solo, moto nde azali mokosi, me Nzambe azali oyo ya solo mpe akotikala solo. Etienne a dû dire à l'époque dans son sermon. Etienne alobaki na ntango wana na liteya na ye: Bino oyo mitema ekenze, bino bozali kotelemela Molimo Santo, bino bozali koyoka batoli azali kopesa bino te, kobenga oyo azali kobenga, me ndenge azali kobeta na mitema na bino, abi lokola batata na bino, bino mpe lokola. Ezali eloko ete eleki bosoto. Soit interpellé par Dieu. Ezali ya pasi kotala ete Nzambe nde akoka kosambisa yo. Et la parole de Dieu, le discours de Dieu, et rebrousse poil et poursuive son propre chemin. Ye amoni zwi liloba na Nzambe, abwaki yango, me azolanda nzela na ye. Bazali kotambola ndenge balingi, lokola Job ndenge alobi na verset 33 verset 14. Lelo Nzambe azali kosolola na biso, ye azoya kokutana na biso mpo na bilei, akabola bilei, alia bilei na biso elongo. Ye azali kosolola na biso, ye azali kopambola biso. Ye apambolaki Abraham, ye amemelaki ye mai, vino mpe mapa, oyo ezali kolakisa biso elambo oyo tozali kosala na pokwa, mpo ete ye apambolaki abeti Abraham pambolama na Nzambe oyo awuti azali likolo, oyo akeli lola mpe se. Que Dieu, ce Dieu tout-puissant, Tika ete Nzambe oyo na nguya nyonso, qui s'abaisse vers nous, oyo azali kokitisa, azali amikitisa likolo na biso, biso bato oyo tokoki te, biloko pamba. de nous bénir aujourd'hui. Nzambe asepela kopambola biso lisusu lelo na lolenge ete biso tokoka koyoka yango. Je pense que nous avons compris. Ngai nasosoli ete biso que l'Esprit de Dieu tososoli makambo ete Molimo na Nzambe ezali kosolola na biso lelo oyo, na yo mpe na ngai. Nkolo azali koya, azoya kokutana na yo mpe na ngai mpe na pokwa oyo. Ngai mpe yo, ebongi na biso tozala bokutami moko ya malamu na Nkolo lelo oyo. Ye azali koya maboko pamba te, ye azali koya maboko pamba te, ye azali na eloko moko oyo akolingi kopesa biso. Ntango nyonso biso tozali kokutana na Nkolo, ye ayaka, azalaka toujours na eloko moko mpo na kopesa biso ti lelo oyo. Tozali koyoka ye kobeta na ekuke, mpe biso tozali kosonga ye ete akota. Biso tozali koyoka mongongo na ye, mongongo ya liloba na ye. Mingongo ezali ebele na se oyo, kasi awa elakisi biso Biblia nde ezali mongongo na ye. Biblia elobi ete bampate na ngai bazali koyoka mongongo na ngai. Tika ete maloba oyo biso to elimbolami biso na katikati na kokitisama nyonso na pokwa oyo ekoka kozala lipamboli mpo na biso, mpo ete biso tokoka kozala na bokutani na Nkolo. Mpe tolobi ete, Nkolo moyengebeni, oyo ezali lokumu nini yo ozali kosolola lisusu! Oyo ezali lokumu nini opesi biso tokoka kondima lokola likomi elobi. Lokumu mpe masanzoli na nkombo na Nkolo na biso. Tika ete oyo ezali histoire ya Abraham ezala mpo na yo mpe mpo na ngai. Ndenge ye abikaki, biso mpe tokoka kobika yango ndenge moko. Oyo bazali koyeba na Galate bazali koyeba mpe na Barome. Mpe Abraham ye atatolamiki lokola tata na kondima. Na nzela na ye nde Nzambe apesaki elaka, mpe biso oyo tondimami katikati, towuti katikati na kondima, biso mpe tozwaki bilaka na Nzambe. Lelo mpe lisusu, Nkolo azali koya na kokutana na biso mpo na kopambola biso mpe azala na biso elongo. Amen. Tika ete nkombo na ye ekumisama. Amen. Totelema mpe tokoka kobondela. Tata na biso ozali yo likolo, nazongisi matondi na kouta motema na ngai mobimba mpo na liloba na yo oyo na bule mpe na motuya. Yango ezali na bomoi lisusu lelo, yango ezali makasi, yango ezali na nguya, mpe yango ezali kokota vraimen na mitema na biso, yango ezali kokabola elimo, molimo mpe mikuwa na biso. O Nkolo moyengebeni, yo ozali koloba nde lolenge moko ya komikitisa mpe bolamu, na ndenge moko ya pete, kasi nde yango ezali na nguya makasi, mpe yo ozali kobeta sete lokola ete moninga moko azali kosolola na moninga na ye. Yo ozali kogangela biso te, yo ozali koloba na biso na bolingo nyonso. Oh, nous te remercions pour cela. Nkolo, tozongisi yo matondi na ntina na yango, mpe tozali konetola nkombo no monene oyo ya bule. Nous en connaissons quelques-uns que tu as bénis. Toyebi bato oyo opambolaki mpe osaleli. Et nous sommes reconnaissants pour tozali kozonga matamboli mpo na kozongisa matondi mpo na mapamboli oyo nyonso yo opesi biso. Partagé à travers notre frère bien-aimé que tu as rappelé. Kotalelaka oyo nyonso osalelaki ndeko na biso oyo ozongisi na ndako. Seigneur, je prie aujourd'hui. Nkolo, ngai nazali kobondela lelo mpo na libota ne mobimba. Il n'était qu'un être humain. Ye azalaki obe motu. Tout comme nous. Ye lokola biso. Et je prie. Mpe ngai nazali kobondela mpo na bandeko nyonso oyo bazali na fami na ye. S'ils ont vu des faiblesses. Soki Nkolo bamonaki na kati na ye ba faiblesse ezalaki na bomoi ya ndeko na biso, bango babosana yango. Mpo na biso tozali kaka bato na mosuni, biso nyonso tozali bato na nsuni. Soki tozali kotala kokweya na biso to ya baninga, biso tokoloba ete nani yango azali mwana na moto mpo na ete yokoka kozala na mawa na ye? Biso ozali banani, bato oyo tokoki te, ekelamu ya solo, ekelamu ba mawa, kasi bango nde tozwi nde ngolu kouta epai na yo, Nkolo Mobikisi. Nabondeli yo ete ndako na ye nyonso bakoka kososola ete yo ozali kosala ngolu na oyo olingi kosala ngolu, yo ozali koyoka mawa na oyo olingi koyoka mawa. Yango etali oyo biso tozali te. Nkolo, tozongiseli yo matondi na lolenge osololi na biso lelo mpe oye na kokutana na biso. O Nkolo, Si tu ne nous avais pas trouvé. Tokokaki koyeba yo te soki yo nde obengi biso te. Biso tokokaki kosolola na yo te soki yo osololaki na biso te. Biso tokokaki kosepela te kosepela kolia na yo elongo soki yo nde oyaki te na biso. Biso ozali kozongisa matondi epai na yo, mpe totelemi liboso na yo. Lola ezali bokonzi na yo, mpe na se oyo epai epai yo otie matambe na yo, mpe mitema na biso ezali esika oyo ozali kobika. Aleluya! Biso tokoki kosimba makambo te, nde biso ozali kobika yango, mpe biso ozongisi yo matondi kouta na mitema na biso mobimba. Oyo ezali eloko na solo, ezali solo oyo solo biso ozali kobika. Yo oye mpe yo osali ndako na yo katikati na biso. Longola oyo nyonso ezali ya malamu te kati na biso. Yo moko petola biso mpe bulisa biso. Sala biso ba elubu oyo yo okoki kotondisa mpe okoki kopambola mpe okoki kosalela ezala lipamboli na ntina na yo. Mpe tozali lisusu na bosenga mosusu, Nzambe na biso bolamu, soki olingi yosolola lisusu na mokili mobimba liboso ete kosambisa na yo ekweya. Osambola kaka te, oloba kaka te na ntango na jugement, ntango wana ntango ekozala lisusu te, kasi Nkolo, banda lelo solola, po ete komeme te soki lelo biso tokoyoka mongongo na ye, biso tokokomisa motema na biso ekenzi te. Yo obeti, biso toyoki, yo olobi, biso toyoki mpe tondimi yango. Tozongisi matondi na ntina na yango. O Mobikisi na bule, Pambola elongo na biso libota no mobimba wana na konetolaka yo o libota oyo osombi na manzela makila na yo. Tika ete yango esepelisa na yo, kaka ya kosala biso ngolu te, kasi Nkolo, yo yokela biso mawa moko likolo na bamisusu, opesa biso mawa na yo, biso mawa na yo ezala moko likolo na biso, mpe obatela biso lokola yo osalaki yango. Tia bolingo na ezala kati na biso, tolingana biso mpe moko likolo na mosusu. Nkolo, kokisa yango mpo na lokumu ya nkombo na yo. Amen.